Aminata la Vendomaine. Bana kini mana partout mana poto balobi yeyo son père ngo yeyo babi mupende électrique monsa ngo yeyo babi mupende électrique original babi za butute original yango yende son père TV babi abonnez-vous mikolo to tout comment na ye yo comment na ye tu peux dire chasse ça il faut ça kana sachet na makasa parce que ba sachet le moins makasa le moins veut dire ça l'érosion abonnez-vous massivement à son père TV. Abonnez-vous car pour comprendre. Bonjour très chers internautes, bienvenue dans votre deuxième numéro. Il y a l'émission Nabino Star présent. Les émissions, il y a beaucoup de diverses des choses, théâtre, documentaire, musique, tant d'autres programmes. La chaîne Nabino Son Père TV chez Yemoko Amina Tababi Mipende électrique moi c'est mbinga kitoko pe tai babi sero aleki bango ngabenga ke mams les émissions yo boyebi bozo mesana ngo petit à petit yango pezo mesana bino petit à petit bienvenue na deuxième numéro na biso ya émission oyo bolinga ka mingi star présent lelo na loba na ok na bino mo ndenge mo boy na ye na bino pe mo ndenge mo boy c'est un artiste qui a fait le plus et le bon temps de notre art, Azwa Tanaye, à Sepeli Sabino, dans le groupe Ebele. Mais aujourd'hui, il s'est décidé, il y a ça la chemin. C'est un artiste qui a joué dans la race de ma caméra na Sotaka, parce qu'il a de quoi il est capable. C'est un artiste, quand il joue, Nazara très émis, parce qu'il a de qualité. C'est un artiste qui a beaucoup de talent, c'est un artiste qui est bourré de talent. Mais Lelo, j'ai l'occasion de yambila bino ye. Asa a présenté tes pas la bino. Bonjour Papa Lianza. Ouais, bonjour Ndombe. Boni, ça va? Oui, ça va. Boni. Ouais, ça va. Angola nzembe zamba sungana ye. To benga président Lianza to Papa Lianza to benga ndeni. Bon, Papa Lianza comme ba fan babitua par rapport à Ronanga. Ne benga Papa Lianza. Na lobisco biso to benga Papa Lianza. To benga président Lianza. Benga président Lianza. C'est mieux. Président Lianza. Kama ngumba ngabwe président Lianza. Yo tu benga président Lianza. To Papa Lianza. Donc parce que au jeune papa te, au jeune Redi le président. Président. Ah vraiment na habité bana poto bino mobo comprendre makambo neni ne bandeli. Papa Lianza bani na biso mabe. Biso feto banane mabe rifin boss na kati États-Unis na cherche kozo comprendre makambo yo yaniki mukwe quoi na kati États-Unis na bike bo comprendre makambo président Lianza. Tu fais plus partie à groupe Les Réveils à Maman Marie-Hélène. Raison Zanine. Bon, premièrement, on a ici Maman Mote Place à Zali. Ainsi que mon papa n'a pas Jean Robert Ngonoloto, mais c'est mon père. Pesso Bassalam Belé. Et puis on a ici Gisèle Mobimba, Bambote Belé. Et puis sans oublier Pasteur Ndala, la croix qui sauve. Pasteur Ndala, la prière. Pasteur Ndala, vraiment, place aux alliés dans les croix qui sauvent Mobimba. Parce que nous avons belé. Si nous avons vraiment, vraiment, comment dirais-je, il y a pourquoi nous avons les référents, vraiment bien. Bon, Papa Lianza, on a balobara TV radio T. Vérité, à TB Bissou et Lamba, Fondi Makéza, vérité quand même. Hein? Moutoum sous-souté à Rolobé la bisso, toi éclaircir bisso, départ on a les réveils sans yomoroté. Donc c'est-à-dire vous avez l'obligation, na respect, y a ba internaute nyoso bazolanda bisso na minute oyo, y a ko expliquer bango ba raison nini o esala yo, aux asusu na groupe ya maman na bisso Marie-Hélène. Et ça très important et très capital, il faut ba raison, isala nini o esala que Papa Lianza aujourd'hui président Lianza à Longwa groupe Les Réveils. Ba raison ezanini. Bon. La raison est Zali, mais sauf que si on comprend que c'est la famille. Oui.
raison na ngana privé na mais tali biso. Donc so na yele a mingi pour la groupe Lianza et puis na site na nga chaîne na nga télévision Lianza TV et puis na ba na nga na sala donc c'est ça. Pour le moment vraiment na ki bango pena. Poto yoka ba blomo il paraît ba bengana yo. Bon, il paraît ba blomo ba bongo ba bengana yo parce que comme incapable, tu n'arrivais plus à travailler, inspiration de Moutou Soukaki, tu ne travaillais plus et Marie-Hélène a jugé bon de ne plus rester dans le groupe naïe et naïbité. T'es atchugiste, les atchugistes bon. Il y a solo parce que vous avez mieux placé au Makambo Kinga. Vous avez mieux placé au Makambo pour nga ndako. Yo Moutou la information. On sait que yo nous a mieux placé au Makambo Kinga. Bana poto ngaya batute biso to senga la peli kwa nganzala bana poto ngai makambo yo nazate papa lianza bosenga ngana embela bino ye papa lianza okima biso na ba forme moko boye neti kaka zonga na question papa lianza raison olongola réveil eza nini raison ngana yo pona nini yo lobike nazalaki incapable na groupe na sala relo roté na groupe na lobite ndenge ngana yo kakite koma ki incapable mutu ezo fonctionner sous te Marie-Hélène na ba travailler na ba fainéant te il faut bengana yo. OK. Par rapport à bateau bayoki wana bango ba tira na ba raison. Mais éclaircir biso quand même. Toza na ignorance te, toza vivre na ignorance te. Ngana réveil nazalaki tout. Papa Lianza. Boni wa ngana réveil nazalaki tout. Ozo intimider biso. Oui. C'est un tout parce que nazaki tout na réveil na pesa répétition. Oui. Na sala na kina la montage. Wala ngana za témoin. Na combat ba histoire. Oui. Na dirigera tournage, na tika de na RTGA et puis na directeur technique à groupe les réveils, chef à répétition en plus. Papa Lianza longwa pour nani na les réveils. Raison privée. Papa Lianza. Raison privée. OK, merci. Les lots tozana groupe Lianza. Ouais. Un combat groupe en wanati. Groupe Lianza, ya Lianza li sofote bosonja bolingo la misamba mais si samba pana le nyamazamba si la raso montré. Inspiration ne utapi. Inspiration ne utapi. Lianza li sofote soki nini kuna yetu tout nyamazamba si la raso montré. Et utapi wapi? N'expliquez bien. Groupe Lianza, eza président Lianza li sofote bosonja bolingo la misamba mais si samba pana le nyamazamba si la raso montré. Soko lingo parce que inspiration wana c'est que tout na famille ba komba famille na ngai ndo comprendre. Comment papa nous nani? Comment na ngai yo Lianza wana ya komba koko na nga boti papa na nga Lianza. Li sofote bosonja. Comment na ngwana? Donc comment na Lianza li sofote bosonja. Bon ça micro pardon. Siko ba bolinga na ma problème ba bolingo la sikoyo ya ba kombo ba tante ba noko ba misamba pana lwende. Comprendre ça na jarnine au dédicacé bango kaka to parce que avant na sala biloko na kena mbandaka ti. Bana poto ngaite tokutana na beso na mbandaka avant na na Kilianza na kin lelo makambo esimba lelo boyina na partout ba comprendre na kena na mbandaka donc simbi moi lititi après oui matiti zali ba Kongo bololo na simba papa Lianza ba na simba ba biloko to tongola na zamba nini ba kiso ba lumba na simba wano sabiso ba jet de mot te Équateur au Nord Landry na kenota koko na bisoti iboyo lobi okutena lobeso te bike lobeso ça mutama makambo ba ayaka pe mbandaka et après a penser yona lobeso lienini yona lobeso lienini toi artiste toi artiste toi ndeko yo artiste comédien yo artiste musicien art tout c'est l'art si si pe bosali featuring te so bosaki featuring to ngeto comprendre ta kutana na lobeso po basa featuring so yona lobeso bosaki le problème c'est quoi na kutana na lobeso pas pour un problème auto pour un contrat to pelo moro non ezaki nango na kutana yi place moi ya lobebe ndeli Lianza ndeni salam to lega na biso parce que ngake na ke bemba koko nanga. Ah ok. Koko nanga na kenebe na mbandaka nde sika na zoela couper na bomona na lataka na ba tournage nanga. Donc kupane utambandaka. Utambandaka. Kupena utapena na kata mbandaka. Na zuango na yena ngo na chamo sur scène. Et pesi makam. Tellement siko nga mutu nanga bakunda ngo na bakunda le mutu nanga na yali na village natal. Na wapi? Na yali na village natal. Ah ok. Siko temba bakunda ngo kuna esenga ka fona kende parce que koko ada akufaki wana aki koko nga na so makamune presque tout. Donc esenga ki na zala wana na mona bemba koko na ngai et puis ba pesa nga makambu pouvoir nde ba pesa nga gondo koko na nga za kende le gondo na zamba na chasse kiloto mona kana kiloto mona kana da kiloto ya koko na biso osambela so sambela na église nini oza chrétien musulman mutu abudidi en Congo to nani non na chrétien na sambela na église na chrétien
Wanani, wa chrétien. Chrétien ensemble en église, ensemble en zambé na chrétien. Où tu évoquais le mot kilote. Ka baninga la bino ba comédien ba spéculer le mot boy. Babini. Yo kilote wana na chaque tournage. Yo ke ndola tonga na ba toilette, na ba douche, na ba nipwani. Soyo za chrétien. Soyo ke nagi manda ko mina to son père makolombinga na ebité makambo yo. Boke na ondeni baba complexé. Ah? Il y a un complexe, oh bang. Ah, Papa Lianza. Mais tu souris la T'es Papa Lianza. Oh. Papa Lianza. Landry. Na lobi boy. Toza clair. Bat bota la biso, on dit bazama yele makas ko les gabiso. Ouais. Bana besoin, baza plus de précision, ya makambo. Et là on a tout nio, je sais les pourquoi na tout nio. Papa Lianza, à chaque moment il y a tournage, akenda kakola ta coupé na ewana na kati ya toilette, to na kati ya douche. Pourquoi? Bon, on a dit que nous avons inventé Makambo, ils ont concept, na ba Jocelyne. Ba tournage chez ngana. Ngana cité na mutu te. Moi Makambo. Bana poto na cité mutu. Nombe. Te. Landry. Tournage chez ngana parler. Ah OK. Ba fa na ndaku. Ba fa na bana ba monter bob mapunga na se changer na osala ngote. Ni sala ki na ngana douche na longoli tina lati te na douche. Banda mu kono je suis na komaka oyo, je suis na douche. Kota kana toilette, je suis teni. Bon, est-ce que toilette qui sera dans toilette? Ngana zo fuite no na lembo sala kiango, babi na kasafu bo sali yango na matonge o sali yango, donc ekomelo habitude ba remarquer yango ba lobby. C'est que Papa Lianza mutu ba moi ba ndenge moko boye, ba systématique et tout. Landry ndombe nazana oaza les plus puissants. Jésus-Christ. Mais lobby couper na koko na bino mutape sa kio. Eza kilote yo o mélanger bonzambe na bokoko. Kilote ezaniser la mbano yo poko zape o tikeli bazui le mot personne Fabrice. C'est l'ambati. Mais sauf que les lambats qui sont dans le village, pour honorer, pour valoriser les sur scène. Ok, merci nos amis de l'internaute. Je sais que vous comprenez. Moutouazan face Nabino, Moutou Bozanaye, c'est bien bon. Papa Lianza, aujourd'hui président Lianza, il vient de nous réaliser un très bel film. Nabisibino Souk en a filmé, et moi aussi j'ai joué. Nakati a filmé, on a un titre à filmer Mouta. Nabisibino film wana isali rage ya kosaranate. Inspiration eutaki wapi? Bon, inspiration na eutaki ngai ndeti Mouta et par rapport à vie mambele et les ganga vie moi que base tout na vie ba comme pressé. Tout le monde a linga gagner na micro s'il vous plaît. Tout le monde a linga lelo bandi vie lobi pas gagner na sumbonga tina poche. Moi c'est linga maman soka bandi ko linga maman mbala teme na jipa linga maman. OK, tout ça eza et loko zo ba jeunesse na biso yango wana. Et loko zo ba lobby na biso yango wana. Yango na vanda na resune na rosa nini ni na créer ki Mouta et puis parce que ngamo na mitali parce que makamtu za na vie et puis ba soro tokuta nango Mouta na ezape na mwanda mo histoire nanga parce que nga na ebi ke ma batin l'équipe bazana amne do ça travail boye kilote olinga muta maboke au salon nini OK olinga muta théâtre basala maboke bazana et l'autre côté vous comprenez ba minimiser ngai wana no makambe fani mpena na nte tellement petit dans moi qui peut prépresser na vie mutu moko taki miki la scène asu yake nae wana histoire vraie ayo moko wana sur notre donc ngai sur le loba boy ba linga te pona la takilota mukie OK pona jouer na kilende na TV nde pesa nga mabulu ke no faut téléphone comme film Mouta neska na raison ki yango wana neska na te ki ba jeune faut pas la prépresser na vie donc visa nzambe lobeza nzambe male mito kondila nzamba opesa kaka mambo esimba kaka na saki effort ya kote ba jeune histoire wana donc na s'inspirer par rapport à mon événement mo na histoire nanga na coach ko na fungoli ba branche mususu nde histoire epanzana ki et puis ko bossa na pété boité ça na son père TV ouais nazoya wana donc c'est un artiste au mutune salara vraiment azokuma apesa makambu mambo na loba mams ayebiango Aminata son père ayebi makambo mon cordon. Titi Gabon. Aibi Maramoyo, donc mon cordon, Aibi Maramoyo, Papa Lianza, est-ce que vous avez l'habit sur le chapeau pour ton bamon en anouillo, on peut bien, pour dire, Batumsuba Mitouna, est-ce que ça y est, ça a été, ce que vous avez l'habit sur le chapeau, en apo. Faut comprendre que tout ça mouille. Où est Afrique, où est Afrique, donc. Babenda, Kaka, Babenda, aïe, Papa Lianza. Marabogar, hein. Merci. Papa Lianza. Bafinga nga fort. Balobande tini. Poto libanda bafinga nga fort. Ya solo wana. Uzarande nini? Wa kokoba. Ta mipende mikie. Oh. Wala ta couper kilota ngonde nini?
otiaka nini eloko nini boye surtout aminata soka ye tournage aminata daka nini ota kupela na yo omonte o sérieux kuna siko bato bularo ndiye moi père moko boye ok moi moke 26 ans na août à 26 ans nani nga na août à 26 ans ça na biso oui ya solo na août à 26 ans concert à mokona nga concert à mokona nga concert mwana so ya baba banuna 6 ans aminata mokona nga Aminata son père tu vas mokona nga Papa Lianza. Mais tout na gigo ebisayo, tout na gigo kaila, tout ni lumière, gabana lumière babi, babi le bio, oh bah ça que le Lianza vive qui toque on a qui c'est gigo kaila et puis na gabana lumière na moko. Gigo kaila, gabana lumière, ya bino ngwana émission na bino ngoyo quoi. Star présent, ya bino ngo bo soutenir ngo. À mon anga lokwa na so ndeni mais quand même bomoni na si bomoni déjà face. Et beau garçon. Beau garçon. Merci. Papa Lianza, otiki biso kana mo utate. Oye na biso lisusu na boité. Son père TV ndé makam. Souka na filmé. Ah je signale bana poto na joueur principal na film wana grâce à Mams. Aminata son père TV mi. Grâce à Mams c'était faut le bara bien. T'es non précisé na zoya. Grâce non grâce à Mams faut le bara bien. Ouais grâce à Mams. T'es faut le bara bien. Grâce à Papa Lianza. Président Lianza. Agi président Zate. Agi président Zate et émission na s'il vous plaît. Les émissions dans grâce à Mams, Aminata mi pende électrique et puis grâce à Papa Lianza, alala na buto lotinga habite ndombe fo beta place neto ya ina makambo bo monete yo moni yo lugana kina Aminata nani faut pas grâce à président nga Lianza et puis grâce à chaîne Aminata te awa c'est une raison que na casting na principal de ngoza la Aminata pardon Papa Lianza so film so lingisco son petit film mbaloza oza mpandungu te na lobi bongo te mais nous comprenons les ambiances émission la biso ya son père à na autres avec entreprise ya son père TV donc qui benel roko ya te quoi surtout que makambo ya Papa Lianza kuna pe na ba charge nanga na ba makambo nanga mais awa na engagé salarié na futa magana nenge tout na ba forme et tout et pas minata na bombité soyo ba futa rotenga ba futa nga bandaka bo te soki bango ba futa bango tenga ba futa nga merci ba futa nga faut na lire ngo petit te comment papa et comment donc les entreprises à Minata donc ba futa nga na za salarié idée on est où wapi ya boité souka na film et souka na histoire batu ba lela batu ba benganga na ba forme et tout et bisinga ndombe non vous êtes magnifique na ici bango te bo remercier mingi Papa Lianza en tout cas film wana premièrement na solana ndeko na Minata parce que aza kati veut dire lo kasuka so lo kasuka nzuto feza nini donc kati Minata pena kati nanga yalinga mingi makambo ya ta bina ngo sila ta mabe to manata sens donc idée wana ya boete ya kinga tango Aminata abenginga abino ndeko nanga est-ce que to ko sabilo mo tenga bino to kutani na expliquer vision Aminata site le ko ezabo faut to sabilo mo ba c'est moi 3 épisodes mais t'inquiète na vana na rezoninga mo na comme film na bengo poto tournango na fait na paté ma muto ça nanu ni na koma ki film wana fanda ka bona ko mango na rezoninga sibu parce yo yebina na koma film sur le titre ouais ngana zo ka titre de bossa film na comme titre na avant na seconde comme na titre vandi après na développer ce titre pardon Papa Lianza na cho mungu mkina mno kwani wakana bitido akoma film no troka na butu tokoma na yo mo utangana yo tokoma mo utangana ye na butu ba 0h to 6h comme film wana ba 3h deuxième film na ye boité tokomi yango to banda comme film wana si je me trompe pas ba 1h pourquoi nga ba tchaka mafuta na 1h et puis longola nga pongi na misu na ola lati nga ba tchaka mafuta na 1h ba ngote yo histoire et pas nani Jean Robert Ngondo yo bien ngote yo moko mboka yo moko église siko juste aux mboka ngeno sani même si on comprend mboka ngeno sani obiko ko na bino pesa yo couper ko tena balobe so et tout na kendaki pango la tanga na ba toilette na ba nini na kendaki matanga ko na biso c'est fini yo na famille sama te mtakufa kabali biloko na ne sama te yo jeune bo landa biloko ba kufa oui ando inanga ngeno kilo tuana pona be makam na kilo tuana tona yeki ne mamwe peliti au sale mission mo bena vie de loin obi président vie de loin côté singa président vie de loin ya Charlie Bambote belé mon président. Au lobby, président Videla benga lianzayaka. Na lande mission na la loupe. A benga lianzayaka. A koti singaka detinel moroboy to pesi makambo. Après mission wana to moni vidéo na yo circuler na Videla kombo nonani.
lianza lisofo te so nini ngwana impact yo sakana te lianza olingo sa biso ndeti ndeni ndombe ngaye nakoloba ke soki kokoma filme na butu ngoloba na nga na parce que nga s'inspire mingi na butu oui moi trop de tournage temps ezate. OK. Moi trop de tournage. OK ne boba bien ko tourner. Ko ta bien ko tourner. OK ba ko ta bien ko tourner. Na temps commander nini. Alors tant na zongi na sukoli na lié na jusqu'au temps ya ko réfléchir il faut na koma filme nanga. Donc butu ça temps oyo nga na travailler makasi. Donc na raison na komara na butu. Ko zongi ko te yo poser na kisi. Zara wana kisi lo mo be base na nga bijou vanga pelenga ka. Ba ke te ser on a sege kisi. Maman na biso tozana rêve des femmes. Rêve des femmes. On a biso bino suka, olingo lata, kitoko. Rêve à moi c'est tout fa bala. So aba voler solo mystique. Ya osarana te. Na invité bino, na isi bino poto ko ela biso na kati ya Wileri. Suka na poto na kati ya Wileri po maman na biso bijou vangu. Donc na bi gande to telema tala si mazonga moto. Babi moi sa pembe kitoko élastique donc zolo mulai lo bana wata gérer c'est auta ko loba zolo mulai lo wa so ye lo ni na lo baga na so ba suste. Donc maman na biso bijou vangu babiga pato na biga fato telema to mana mo enveloppe kaki ya chocolat si ya kafu ya libanga ya osarana te. Mais continue kokuta na bijou vangu boza ba grâce ko sarana ngote. Oui so ko blaguete. Ouais. Donc ser na ngana za makambo poto na minute o bayo kamena ser na ngana bijou vangu za makambo tala si mazonga moto tala si mazonga moto na yo tala ka na za ko talimba siko seki na zui seki to kelenzela masolo te lianza zo préciser libanga boy seka lié paquet lianza après mission photo sur la sima caméra vie de loin lianzo ki manga muke vie de là bina benga lianza na PC banzela tutake makamu ezaki nini bon ezaki na ngaka masolo masolo nini ni solo abengi nga conseil nga te petit nga basaka boye ngolo ko bandi sala ngo boye ngolo ko zalo ko no sala ngo boye afo tchango boye yo yebiti to kenana pas président nga fidèle mbote pas zali to kenana na butu ouais président faut dans film telianza faut betela nga histoire ala kisinga pesinga banzela parce que na tawana obika na utaki ko te kuna zo comprendre donc singa faut ba président fidèle bazala aidenga makasi et puis on va continuer ko aidenga le bébé qui ngana vidéo de biso qui ba bombe so le bat bazana ba chombo partout dans le monde il y a vidéo ngana présent de loin donc à black sanga moi ba droitier après ça moi ba principe moi ya vie OK na tambo na ko le lobe simba so makasi président Lianzozo gérer succès ndengeni succès le loba lobi na ba téléphone na ba tutu na poto États-Unis Australie partout papa Lianza succès ya ko saranati comment tu gères ça na gère un normal na sa ambiance te na mela bière te bat bakamo ebeleki comment lianza yo mambo salaka ni cigarette na bi gwa bière te na vina nga bana botama na bi gu ya whisky te na melaka sikre o amina banga alingaka top ya solo na melaka top nga fuma na melaka top mais so tsenga na scène li bomma ko na melaka ba gene secret na ngeza yango na je rappelle succès na nga na lo yengete respect na ba mikolo respect na baleki bazoya respect na ba master respect na ba mère ba présidente en tout cas yango secret succès na nga. OK merci beaucoup papa Lianza apesi biso OK apesi biso notion moko wa ya respect travail ne place oyo ya vandisa makambo place oyo ya gérer la succès na ye na sirba na poto bino mobo comprendre Stéphie Mungu na kati ya Paris na bigo comprendre Plamedi Ntumba ba Plamedi na bigo bo comprendre papa Lianza nous arrivons petit à petit na fin ya émission na biso to na rubrique mobo to sala na émission oyo ya vrai ou faux rubrique vrai ou faux songa na tunu eloko yo ebisinga ka so eza faux to vrai so na tunu eloko yo zonga ka vrai ou faux prêt ou après nanyoso c'est sûr bien sûr to pusana mo mke ouais pusana pena sumo mke ouais papa Lianza ouais vrai ou faux ba bengana na réveil faux papa Lianza te eza vrai ou faux et ezanga vrai ou faux to suki wana faux to évoluer vrai ou faux papa Lianza inozo kisi in Équateur faux comment on va faux là non ngana tuni loko te ngana za na vrai ou faux faux vrai ou faux
Papa Lianza change à couper dans la douche, dans ta toilette. Si ça bien. Si ça bien. Vrai ou faux? Si ça bien. Vrai ou faux? Banapoto. Vrai ou faux? Papa Lianza a changé à couper dans la douche, dans la toilette. Faux. Merci. Vrai ou faux? Papa Lianza chamwana batuzemi akima. Faux. Nana mwana moko je suis. Na tuni vrai ou faux? Faux. To suka ka to na vrai ou faux? Faux. Vrai ou faux? Groupe à télévision mon boya ke somba yo et botola we ke na yo. Groupe à télévision de. Vrai ou faux? Faux. Moi pas faux hein. Naza muta ba faux hein. Tozo continuer. To kendi. Papa Lianza. Vrai ou faux? Asenta. Asani? Asenta. Vrai ou faux na Asenta? Asenta chamwana batuzemi. Vrai ou faux? Vrai ou faux Papa Lianza à Bota? Na mwana. Vrai ou faux Papa Lianza bala? Faux. Na mécanisme ni ozula mwana. Célibataire. Au Sentaka. Bon, n'explique makambo okite. Na bimaka sobi ko sente elle au salika moko sente au sente kaka. Mais quand même tant mwana tant ze meyaki na bimaka famille ba kinga avant que moi na ngabo. Apposi mwana no boyina oyi moi si on boyina. Moi ça voyait que na makambo na tikena mwana nga. OK, merci, allez-y comprendre très cher internaute, c'était bel et bien la rubrique na biso émission pour notre moi mungu moi pilipili na ndenge émission émission na biso pardon. Vous comprenez que to komi na suka émission na biso totika Papa Lianza asara na biso moi mukie Papa Lianza kombo anezanga te. Te yeso tuna ngaiti. Ngane fona tuna. OK, zana des na siko na lingi siko au développer. Tuninga mboka na botama, sika na uta, koko na ngai, mama na ngai, papa na ngai. Otuinga siko kombo na suma na panzi siko masolo ezabie pana. Moi loki na vrai faux. Tunanga siko bon. Na tuno bon. To banyango mama ngape moto na tembe donc babi journaliste mo boya Bogard sans produit et les gars garçons les mignons Bogard moko boye. Na ebité na bante na ragitoko maman pasi ke silanga. Merci mère. Waina mchopo ta mwana obimisa suka libanga. Vrai noko donc noko telema ma sécurité par rapport à G poto yena marambo na ba forme mususu to yena marambo pena na ba forme mususu to pesa vitesse sa marambo mususu Bogard sans produit na bino yeyo côté moi artiste côté moi journaliste donc nombe yeyo quoi ya bino okobela Papa Lianza tato abota onani likinja mama na yo masopa tata mwasi na yo lolikile mboka na yo basoko na botama na libinja botami na libinza mboka na ngande basoko na botama na libinja comment papa kulutu na yo lokimo lokimo ebo yo kombo na yo Lianza lisofote bosonja bolingola misamba mesisamba pana lwende nyamaza masela kasombo te autrement ni mata banjaka njaka soko pulengi. Bon comprendre que monsieur Siliawa to katia na suksiawa Papa Lianza si sana bino boaka po onenga na kokaso boaka te poko mwa pesio et vous sangata diarrhée. Merci vraiment. Merci Papa Lianza continue émission. Merci. Ouais, merci beaucoup na Landindombe babi journaliste qui lelo Bogard moko nenga lobi moko les Bogard sans produit. Donc merci beaucoup. Pour la dédicace na opesa kaka na bamote na ngai pa ya président Bertrand Sapou. Bamote belé président du groupe naie Bertrand Sapou. Na yo qui paraît le réveil de Sapou bon. Na amta polémique té na yo qui réveil de Sapou to kenga tota la musala. Et puis sans oublier président Jires Mbouyi. Président Jires Mbouyi na groupe na Alliance Mobimba ba sala belé et puis na bossa nté na musique na pesimbote na Rifin Boss. Rifin Boss, balobi petit nanga ya prêtre Rifin Boss. Ah les kinanga na habité quoi. Rifin Boss na habité les kinanga na habité. Sans oublier bateau ba aussi manga les dieux d'enfer. Ba mi ba kanga bala na boye makila na mima makila. Les dieux d'enfer. Ah Gigo Kaila mokonza Bordeaux. Lumière Gabana na kata dible ba bibilo les dieux d'enfer, les dieux d'enfer. Gigo Kaila. Lumière Gabana de mokonza dible. Balobi bino bokangi masolo sans oublier papa Pibouzi papa français maman Bonheur na katia Paris na Bossanioté et puis sans oublier mon ami na Bosano jamais na ami kilikuna na zongela yo na Bossanité Marie qui soka maman na ngai na kata Belgique na Anvex
Pelito la Lazario na kata Belgique papa na ngai bambote belé et puis na rozonga liso na Giko Kaila parce qu'il faut na boire lumière Gabana muto la kinga carton muto afutela nga chaque fin du mois mbonga ça na répéter à Bonico Gigo Bonico Diblin hein lumière de Gabana Sabino Mato jouer un autre zera carton binanga Aminata et ça lianza ako seka makasi malobaya lumière Gabana et bongo Gigo na lobité Yabino Angwana, na bosanité, na musika, na pesi mbote, na Yannick Mkoko depuis les États-Unis, Serge Ngwaba Sini les États-Unis, Serge Yema na États-Unis, et puis sans oublier Emmanuel Mambo aux États-Unis, na bosanité na kata Paris wana, mabangezo ki manganza menangai, na kata miki na bosanité Fali Bongongo, na bosanité Emmanuel Ndongala, et puis sans oublier Titi Mwanza, Emmanuel Mwanza. Mbote belé na bosa ni pesute na musika na pesi mbote na Baron Zevoa Obed Gbemani na kata Londres na bosa non jamais et puis sans oublier Jimmy Bofet Jimmy Botofe Jimmy Botofe na kata Paris et puis sans oublier na bosa noté mon pasteur Jires mon pasteur Jess Benkana na kati Maroc parce que ça va monter bien na boson jamais pasteur na nga soutenir na ba prière toujours même à libanda na boson yote et puis na boson était Serge Koussa Serge Koussa na boson jamais et puis sans oublier na boson était Teams de Paris le courageux team de Paris le courageux et puis team Manga Chinemu na boson yote Papi Chopanda et puis sans oublier Baron Zewa mo da banda ko belé ba fatigué belé ba mbonge belé mituke belé ba boutique belé so belé na bosa noté sans oublier Fali Bongongo na bosa noté et puis pour na suki ça na osu la beauté quand même faut na yembeta son père TV hein faut ba yembemba son père TV hein Kenga malofeka o Kenga malofeka mwasi monene nene na bombi mena obagza anga minata sepene Kenga malofeka o Kenga malofeka minata mwasi monene atambola sankadima o embesi titape o ngai mobali na yo embesi titape o Kenga malofeka minata mwasi monene mopende atambola sankadima o embesi titape lipodo Son père est Tivito Yembela, son père est Tivito Yembela, oh, yo, son père est Tivito Yembela, oh, yo, yeah. Son père est Tivito Yembela, oh, yo. Bambote belé, son père TV, toujours l'icolo, babi, son père TV, vitesse à fourmi. Malembe, parce que pressé ma bé, son père TV, vitesse à fourmi, veut dire, malembe, toujours au quota. Si tu recommandes. Donc, après, si bambote belé, va faire un tout partout, bambote belé, puis sans un artiste, tout balinganga. Je vous aime bien. Na bossa noté, Bassame Belé, Aminata, Concert, Bambote Belé, merci beaucoup, bye.